Mbote na biso. Lelo tokutani lisusu mpona kosolola oyo etali minoko ya Afrika. Bandeko ebele ya Côte d'Ivoire batunaki ngai, batunaka ngai mituna: yo ozoloba tosalela minoko na biso. Biso na Côte d'Ivoire toza na minoko soki 60, 60 minoko. Eza na monoko moko te neti epa na bino na Congo, neti lingala oyo emata koleka baninga mosusu. Tokosalela monoko nini? Wana motuna batunaka ngai. Et puis biso na Côte d'Ivoire, oyebi yango malamu ke français ekota neti na baAbidjan awa, français elobamaka ntina bazandu. Est ce que toza na posa ya, toza na bosenga ya minoko ya Afrika? Tokosala ndenge nini? Yango wana nde lelo lisolo tolingi totala. Na Côte d'Ivoire baza na minoko soki 60. Lelo oyo soki balobi basalela minoko yango, bakosalela yango ndenge nini? Yango nde motuna. Siko mpona nini toza kolinga tosala émission oyo? Toza koluka kopesa mwa makanisi na ndenge nini tokoki koyangela minoko, kosalela minoko na kati ya ekolo Côte d'Ivoire. Ya mibale mpe ezali komeka kopesa maboko to makanisi na oyo etali bokelami ya Afrika bo ekolo, to oyo babengi na lopoto panafricanisme, hein, bokeli ya Afrika bo ekolo. Yango nde toza koluka kotala ndenge nini minoko yango oyo eza kolobama na kati ya bamboka, soki tokosalela yango ndenge nini mpo tokoka kotonga Afrika na ndenge esengeli. Liboso tokɔta mpenza na bozindo, esengeli tomonisa mwa polele oyo bayebi malamu malamu te Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ezali epai ya elalelo ya ntango na ouest ya Afrika. Eza na mai na mbu Atlantique, omoni. Donc na mopanzi nango boye eza na Liberia, na mwa likolo nde tozomona wana eza na Guinée, na likolo mpenza na loboko ya mwasi eza Mali, na likolo ngambo mosusu eza Burkina, mpe na mopanzi ya loboko ya mobali eza ekolo Ghana. Yango nde ezingi. Mpe na se ya Côte d'Ivoire ezali ebale ya Atlantique, ndenge tolobaki. Yango nde ezingi Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire eza bakilomètre koto bilundu misato mikoko mibale na nkoto mibale na kama minei na 63 ya bakilomètre, to oyo babengi na lopoto 322 463 km carré. Yango nde monene ya Côte d'Ivoire. Toloba te eza pene monene moko na Congo Braza, to mpe monene moko na oyo province eyaki kala ya Bandundu. Voilà, Côte d'Ivoire eza pepe monene wana. Na kotanga bato oyo basalaki na mobu 2014, na 2014, emonisaki ete bato bazali pene na 23 millions to bifuku 23 ya bato oyo bazali na kati ya Côte d'Ivoire. Mpe bayimboka ya Côte d'Ivoire bazali pene na 17, 17 millions et demi, mpe bapaya baza à peu près 5 millions et demi. Wana omoni ke Côte d'Ivoire eza mboka oyo eza mpe na bapaya ebele oyo bafandi na kati ya Côte d'Ivoire, baye mpe na minoko na bango. Donc eye lisusu mwa mpasi ndenge bandeko baza koloba. Soki totali sikoyo kokabola ya bato oyo bafandi na bingumba mpe na bao bafandi na bamboka ya kati, eza na ntina monene mpo tokopesa makati na biso na suka engebene mpe na ndenge kokabona ya bato ezali. Tokomona ete mboka mokonzi eza mboka mokonzi te, eza capitale lisusu te. Kalelaka capitale ya Côte d'Ivoire, mais capitale ekóma ya Yamoussoukro. Mais Abidjan etikali mboka monene koleka na kati ya ekolo Côte d'Ivoire. E na kati ya Abidjan, bato lelo oyo bazali pene na mifuku minei na bilundu sambo na ya bato. Elingi oyo bake toza na mpe pene na 4 millions 700 000 habitants oyo bafandaka na Abidjan, hein? Donc soki ndenge tokotala na carte wana, omoni ete ezwi eteni mwa eboke ya bato kotala na bato ebele oyo baza na Côte d'Ivoire. Toza mpe na bingumba misusu ya mike lokola Bouaké. Bouaké eza na bilundu mitano. mikoko minei nkoto mibale ya bato to 542 000 km, 542 000 habitants. Tozwi Daloa, eza na mwa bato binundu mibale na mikoko motoba, 266 000 habitants. Ozwi ya Korogo, ozwi ya Yamoussoukro, ozwi San Pedro. Yango wana nde bingumba minene oyo ya Côte d'Ivoire. Mpe soki ozwi bato nyonso ya bingumba oyo ya minene, okomona ete tozali pene na moto moko. Soki ozwi bato mine na Côte d'Ivoire, moto moko afandaka na engumba mpe bato misato bafandaka na bamboka ya kati, ndenge toza komona yango na elilingi na biso oyo. Elingi omona ete bato bafandaka na bamboka bazali, kasi atako bato baza na bingumba baza ebele, mais soki omoni na ndenge ya mobimba, okomona ete bato bafandaka na bamboka bazali ebele, pene na bato misato mpe na engumba moto moko. Ah, donc soki ozwi bato ya Côte d'Ivoire mine, misato bazalaka na mboka, moko azalaka na engumba. Yango eza na motine mingi. Sikoyo, ndenge tolobaki na ebandeli, bikolo eza ebele, kasi oza na bikolo lokola oyo ya bato ebele koleka. Ndakisa, tozwi Senufo, Malinke. Malinke eza mwa bikolo ebele ebele na kati. Ozwi Baule, ozwi Yakuba, ndenge tomona na bililingi wana, ozwi Bete, Ani, Guro, Djula, Gere, Dida, Lobi, Wobe, Abe, Adjuku, Ebrie, mpe na bikolo misusu ya mike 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 susu. Omoni o Abron o boye, baza mo ebele, pene na tuku motoba, pene na 60 communauté linguistique oyo bazali na kati ya communauté linguistique oyo baza na kati ya Côte d'Ivoire. Mais oyo baza ebele eza Senufo, Malinke, Baole, Yakuba, Bete na Ani. Ndenge tozomona na bililingi awa, omoni ete Senufo baza na likolo, Djula mpe baza na likolo, ozwi na mopanzi oyo Malinke. Mais ndenge tokomona na nsima, Djula na Malinke baza na liboke moko ya minoko. Ozwi Baule, ozwi Goru na mwa kati, ozwi Yakuba na mopanzi, Gere boye, Bete bazali awa, Dida, Abe, Ani, bato neti Bajuku baza na mwasi awa. Sikoyo Abidjan nde yango nde efandi na mpenza na esei kaka na pene ya mai awa na se. Ndenge tozali komona wana, ezali ndenge mokili ya Côte d'Ivoire ekabwani, ndenge bato balobaka minoko na Côte d'Ivoire. Bato bayekolaka minoko to balinguiste bamona ete ekabwani na maboke mine ya minene ya minoko ya elobeli. Omoni, nakoki koloba neti na soki otali carte ndenge eza kolakisa wana, eza komona ete tozali na bato oyo ya lingomba tokoki kobenga bagour. Bango baza na loboko ya na nord ouest, na loboko ya na nord est, na likolo na moniele. Toza na bamande. Mande baza bango nde tobengi bamalinki. Mande baza na loboko ya nani, na ouest, epai elalelo ya ntango. Ndenge tomoni wana, omoni mpe ke Djula baza na mwa bazingami na kati ya bagour, kasi elobeli na bango eza ndenge moko na bamande. Na se boye toza na bakru, mpe na nzinganzinga ya Abidjan mpe na mobimba kote wana toza na ba Akan. Kuna nde esika tokomona na babaole, bajukru, ba biloko mosusu wana. Nde mangomba mine oyo ekaboli elobeli na Côte d'Ivoire. Toza na bagour, Mande, Kru na Akan. Elingi bake minoko ya bato nyonso baza neti, soki tozwi ndakisa Baule na Ani na Abe to na Ake, Adjukru, Ebrie, okomona ete minoko na bango eza mwa pembeni, eza na liboke monene. Bokeseni ekoki kozala, kasi ezali pembeni, makambo ebele ekokani. Soki mpe ozwi neti Senufo, Kulango, bango wana ya liboka ya go to lobi, okomona ete bazali na elobeli eza pembeni. Mpe bamande, ozwi ndakisa koma ba Djula, o Guro, o Yakuba, mpe na bikolo mike mike misusu, okomona wana bazali bato ya liboke ya bamalinke to bamande, elobeli ya Mande. Mpe soki ozwi neti Bete, Dida, Bawobe, Gere, be bawana nyonso baza liboke ya bakru. Elingi koloba ke Cote d'Ivoire ekabwani na biteni mine ya minoko. Toza na liboke ya Gour, toza na liboke ya Akan, toza na liboke ya Krou, mpe toza na liboke ya Mande. Eza na mwa ntina mingi. Na Akan bato baza ebele koleka, eza ba Baoulé, nsima ba Anyi, ba Abe, Adjoukrou na Ebrie, mpe na bikolo misusu ya mike wana na Akan. Na Gour toza na mingi mpenza eza Senufo na Lobi, Koulango, kuna nde okomona ba Gour baza ebele. Na ba Krou ezali monoko eyebani elobamaka mingi ezali Bete, mpe na nsima ya Bete toza na Guéré, toza na Dida, toza na Wobe, mpe minoko misusu lisusu eza mwa nzinga nzinga ebele eza na liboke ya Krou. Mpe bamande toza na monoko oyo elobamaka mingi eza Djoula, mpo wana nde yango moto elobamaka mingi. Kasi à part Djoula toza mpe na Yakuba, toza na Gouro. Bayakuba baleki badjula na ebele wana, tokeba, bayakuba baza ebele, kasi djula ndenge tokomona na nsima elobamaka kaka na badjula te, kasi eza mpe na bato misusu ya bikolo misusu oyo basalelaka mpe djula. Yango nomoni ke na liboke ya maloba ya bikolo bilobe minoko ya bamande, totie djula liboso. Kasi na soki totali mpenza na motuya ya bato, toza na mingi eza bamalinki baza ebele, mwa ndambo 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 obakisi mpe ya Yakuba to baguro yango wana. Donc wana ezali ndenge mokili ya Côte d'Ivoire ekabwana na minoko na bango. Tokoki koloba ete minoko minene, mpo tozongela na mokuse, minoko minene epai ya bamande eza Djoula na Yakuba, na Baakan eza Baoulé na Ani, na Bagour eza mpenza Senufo, na Bakrou toza na Bete na Guéré. Yango nde oyo tokoki koloba minoko oyo ya minene. Minoko misusu ya mike tokoki kobakisa Atie, Bete, Abe, Mau, Wobe, Lobi, Koulango, Abron, Dida, Adjoukrou, Soninke, mais na misusu mpenza ya mike, ndakisa awa na komona malamu te, batie Sani, Aboure, Ewotile, Nzima, Mbato, wana bikolo ya ba Akan. Epai mosusu tokoki tokomona Bakwe, Ubi, Nyabwa, mwa bikolo eza ndenge tolobaki wana eza 60. Sikoyo tokosala ndenge nini? Tokotangisa na monoko nini? Tokoyangela mboka na monoko nini? Nyonso wana yango nde mituna bana ya Côte d'Ivoire baza kotuna ngai. Yango nde tokomeka kotala engebene na ndenge tomoni ndenge mokili ya Côte d'Ivoire ekabwana, ndenge tokosala. Nazali koloba awa ete monoko ya Djoula eza monoko moko, nakoki koloba mpenza te eza lokola lingala, kasi eza quand même lokola mwa lingala. Elingi kobaka eza monoko oyo eza kopanzana, eza koya monene, eza koya monene, atako bakolo monoko baza moke na kati ya Côte d'Ivoire. Ntango totangi na mikanda mpe totunituni bandeko ya Côte d'Ivoire, elimbolami polele ete na bokoko bato ya Djoula bazalaki bato makasi na mombongo. Pourquoi bayaki makasi na mombongo? Bayaki kouta kuna epai kote ya bokumu ya Mandinga, eyalaki ezala bambara, ezala bakote ya bamali likolo, mpe bazalaki kokende kosala mimbongo bipai na bipai, ezala na Côte d'Ivoire, ezala na Burkina, ezala na boye na boye. Etamboli na bango esali ete monoko na bango ekende mpe epanzana. Monoko oyo tolobi eza oyo ya bambara na Mali to na Côte d'Ivoire, tokomona ezali ya ndenge wana. Donc Djoula yango wana nde eloko esaliki Djoula epanzana makasi. Mpe na moi ya lelo, na mboka lokola Abidjan, monoko elobamaka makasi na Abidjan eza français, hein? Français, français oyo ya Paris te, mais français oyo ya Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire esala ete lokola Houphouët Boigny apesaki makasi mingi na bakolobisa bato français boye, mpe baekole mpe boye, esalaki monoko moko ya Afrika efungwamaka te koleka français. Donc français na Côte d'Ivoire te, na Abidjan elobamaka na balabala, kasi français yango ekesani na français oyo ya Paris. Eza français oyo ya Côte d'Ivoire, eza na mwa makambo nango na elobeli nango oyo ezali ya Côte d'Ivoire. Yango nde elobamaka mingi na Abidjan. Bato nyonso, moto nyonso na Abidjan toloba alobaka français. Kasi soki olongoli bato ya oyo balobaka français, bato balobaka monoko ya mibale koleka eza bato balobaka djoula. Nalobi te ke bato nyonso na Abidjan balobaka djoula te. Na Abidjan okomona bato mosusu bayebi djoula te. Bamisusu monoko na bango ya liboso eza djoula, bamisusu monoko na ye ya mibale to ya misato eza djoula. Elingi obake ayebi ntango mosusu baoule, ayebi français, ayebi baoule, ayebi mpe djoula. Ayebi français, ayebi senufo, ayebi mpe djoula. Ayebi français, ayebi abron, ayebi mpe djoula. Surtout babikolo ya omoni. Donc wana nde djoula. Balobi bato batangi komeka kotanga, kosala mwa barecensement, balobi ete pene na bato 7 mifuku sambo, pene na bato 7 millions ya Côte d'Ivoire balobaka djoula. Tomonaki na ebandeli ete na Côte d'Ivoire bato baza 23 millions to mifuku 23. Donc soki otali, eza pene na moko, bato misato na Côte d'Ivoire moko alobaka djoula. Voilà wana. Mais mpona français, français eza te ke nabandi. Soki olobi osangisa na motuya ya bato balobaka français na Côte d'Ivoire, ekoki kokoma pene na bato balobaka djoula, hein? Mais français ezwi malonga mpo ezwi makasi, mpo français na classe batangisaka na français. Bato nyonso oyo akoti classe atangaka na français, donc akopusana na français boyeboye na classe. Yango wana omoni ke français eza kopanzana. Kasi ntango toyei kotala na bokebi, toyei komona ete na bamboka, na kati ya bamboka neti ozala epai ya baabron, epai ya baabure, baebrie, ubi na we, epai bawobe, bamboka, soki okoti mpena na kati ya bamboka ya kati, bato balobaka français te. Bato balobaka minoko na bango ya mboka. Mpe tomoni na batémoignage mingi, bandeko mingi balobaki bazali mpe na mikakatano na bakelasi, mpo ntango bakomi na kelasi, baza kotinda bango batanga na français. Bana ya Abidjan baza mpe na mwa mikakatano, mpo français oyo bango balobaka na balabala, oyo balobaka na ndako, ntango bakomi na ekole, bayebisi bango français wana eza mabe, tala français ya malamu yango oyo. Mpe bana bazalaka mpe na mikakatano mpo alongwa na français oyo alobaka na Abidjan na balabala, na zandu, aya na français oyo baza kotangisa ye na kelasi, oyo eza lokola français ya Paris to français standard, oyo babengi standard. Epesaka bango mpe mpasi mingi, mpo ntango mosusu likambo ye azoloba na sens oyo, mais kuna eza sens mosusu, eza kopesa mpasi. Sikoyo tokosala ndenge? Mpo ata tolobi lobi wana, motuna ezotikala: tokosala ndenge nini? Liboso toloba, totala. Ngai nalingaka mingi ntango naoluka biyano, natalaka na mboka, bato bakolo mboka, bato oyo bazalaka na mokolo moko basalaka ndenge nini. Tokotala nde bango basalaka nde tokoki kozwa mayele wana mpo tobongisa yango na ndenge ya mobimba. Soki okei na bazando ya Côte d'Ivoire, neti na Abidjan, okomona bato baza kosolola na français. Mais kasi soki okei neti na bafrontière ya Côte d'Ivoire, neti na Ghana, français moyen eza so te. Motole mosusu, il faut aloba kan, il faut aloba ewe, il faut aloba djoula. Donc il faut aloba monoko moko boye oyo ezali kolobama na esika wana mpo akoka kona. Ntango mosusu mpe ye ayebi te. Ntango mosusu akomi na zando moko boye, azoloba djoula, mais moto aye kosomba biloko aza djoula te, aza abron, azoloba abron. Ekosenga moto mosusu ya misato aya kobongolela. Moto mosusu omona ye mosusu ye ayebi abron, ayebi mpe djoula, akomi kozwa maloba na abron, azotia na djoula, azozwa na djoula, azotia na abron. Yango nde ndenge esalamaka na bazando. Soki okei na bazando ya Côte d'Ivoire ya kati, nalongoli nano Abidjan, mpo Abidjan nde tolobi awa, français nde esololamaka. Mpe bato oyo, moto auti mboka, ndenge masolo eza komonana, bato bautaka bamboka ya kati, soki aye na Abidjan, soki ayebi français te, akotaki classe te, okomona mpe aza na mwa mikakatano, mpo aza koluka aloba, kasi bango baza koloba français, ye aloba français te, ekoti mwa mindondo. Ekosenga mpe kaka ndenge moko, soki ayebi djoula, akoloba na djoula, oyo ya français azongisi na français, to soki oyo ya français ayebi djoula te, akoluka moto ya misato ayebi français na djoula, to mpe moto ayebi naloba bete. eh, aye wana ayebi français te, ekosenga balukela ye moto oyo ayebi bete na français. Donc solution ezwamaka bake oyo tozaloba kobongola, traduction to interprétariat esalamaka na terrain. Bato basalelaka monoko moko te na Côte d'Ivoire. Moto moko asalelaka na ntango mosusu monoko mibale, misato. Aza na bao bakota kelasi, aza na français, aza na ntango mosusu kulango, aza na jula, to aza na adjoukrou, aza na jula, aza na senufo. Bato bazalaka ntango nyonso na minoko mibale to misato. Bato oyo bakoti classe babakisaka français, to bato bafandaka na bingumba lokola Abidjan to Yamoussoukro to San Pedro to Daloa, bango bazalaka na to Bouaké, bango balobaka français, français oyo ya Côte d'Ivoire nde naza kobakisa. Donc elingi bake bato basalelaka minoko mibale, misato, mine mpona kokoka kosolola. Soki oza kaka na français, français kaka oyebi, eloko mosusu oyebi kaka français, soki obimi na Abidjan to obimi na Bouaké, otelengani. To soki oke na kati ya bamboka ya baébrie to na baya pembeni wana, soki oke na mboka ya baabron to baabouré, otelengani. Soki oza kaka na français, ekosenga yo ozala to na jula to obakisa abron to abouré, mpo ozala na ngenge mingi ya kuta na moto mpe ayebi minoko mibale to misato. Elingi oloba ke na moi ya lelo oyo, mpo otelingana te na kati ya Côte d'Ivoire, malamu oyeba minoko misato, mine. Mpe bazali bato, bato bazali na Côte d'Ivoire. Eza te ke oyo eza likambo ya pasi. Soki okomi na kati ya bamboka, okuta bato bayebi minoko mibale, misato, mine, bazali. Donc yango nde ndenge bato bazali kofonctionner na yango. Donc mpo na solution, ekosenga mpe kaka ndenge wana. Ça veut dire ke na kelasi, il faut, ezosenga biso tolongola lopango oyo totia ya ekolo moko, monoko moko te. Eza biso te. Na Afrika tozalaka bongo te. Na Afrika, ekolo moko ezalaka minoko ebele. Ekolo moko eza monoko moko te. Donc eloko ezopesa mpasi na makanisi ntango bato baza kotunanga motuna wana, ezali mpo balobi lokola toza Côte d'Ivoire, esengeli tozala na monoko moko oyo tokoloba biso nyonso. Te, eza bongo te. Biso na Afrika tozalaka bongo te. Biso na Afrika tozalaka, toza ekolo moko, toza minoko ebele. Ata na ntango ya kala, ata lelo, ozokende na Cameroun, na mokili ya Bamileke, mokonzi ya Bamileke aza Bamileke, kasi Bamileke nyonso balobaka monoko moko te, mais baza na mokonzi moko. Na zando tokokabola toko, nani. Donc tokosalela makanisi wana uta bokoko tozali kosalela mpo toyangela minoko na biso. Elingi koloba ke, elingi koloba nini? Na kelasi neti na Abidjan, tokoki kozwa ke baza kotangisa na français, kasi baza kotangisa mpe minoko ya minene. C'est-à-dire mwana atangaka na français, mais baza kotangisa ye jula, mpo jula, olinga yango, olinga te, mais eza monene. Soki oza na mposa otonga mboka, oloba jula. Soki olingi jula te, olobi oyekoli bete to oyekoli baoulé to oyekoli senufo, hein? Wana eza minoko oyo ya minene. Elingi obake mwana moko, ntango ayebi français, ayekoli mpe senufo, ayekoli mpe bete, ayekoli mpe baoulé. Nde nalobaki wana, tala kaka ke senufo ezali minoko ya liboke ya nani. Senufo eza na liboke ya bagour et puis nani. Donc oponi, mwana akoki kopona minoko mine. Nalobaki mwana neti na Abidjan, tozwi nanu bingumba ya minene, tokozongela bamboka na nsima. Bingumba ya minene, toyebi bana, bato balobaka français. Donc tokoki te na butu na moi, lelo nalobi, tokati, toyebi te, bokoloba susu, bokotanga su na français te, botanga na minoko na biso. Ezala mpasi mpo français ekoma mpe lokola monoko na bango ya na babingumba wana. Kasi baza na posa bayeba kaka français te, kasi bayeba mpe minoko mibale, misato, mpo bazala mobimba na kati ya Côte d'Ivoire. Mpe tokomona yango na nsima mpe même na ndelo ya Afrika. Na boye, kelasi, soki leta alingi, Akoki kotia ke bozotanga na français, mais boza mpe na liteya ya minoko, mpe mwana akoki kopona minoko mibale to misato. Elingi koloba ke aza na mateya ya français, aponi senufo, aponi djula, aponi bete, aponi baoule, hein? Mingi mingi ezalaka mwana soki aza lingomba ya ndenge naloba neti Kru. Tomonaki nde bande, toza na baKru, toza na baMande, toza na baGour, toza na baAkan. Soki mwana aza na libota na monoko baKru, akoki kopona monoko oyo ya ye, oyo ya balobaka, oyo ya ye ya mboka. Ayekoli yango na classe, mpo esengaka moto ayeba malamu monoko oyo ya ye, ayeba ndenge etongama mpo akoka kotonga makanisi na ye. Kasi ayekoli mpe minoko mibale misusu. Ndakisa, ayekoli djula, eza mande, ayekoli mpe senufo, yango eza gour, to ayekoli mpe, abakisi mpe baoule. Donc mwana oyo ayekoli baoule, senufo, djula na classe, ayekoli minoko na misato, ayekoli mpe monoko oyo ya ye ya mboka na classe. Français, ayebi mpe français mpo akotambola na kati ya Côte d'Ivoire, na kati ya Abidjan to Bouaké. Mais soki ayebi minoko na mitano, omoni ke oza na moto oyo aza na makoki ya kotambola bisika mingi na Côte d'Ivoire, azala na mpasi te, akoka mpe koyeba ndenge nini ya kobongola. Eza kaka mpo azoyeba monoko kaka mpona kosolola te, kasi azoyeba mpe bosolo ya makambo wana. Ezopesa ye mpe nzela ya komona boni boni senufo ekokani, ezali pene na djula, boni boni djula ezali pene na baoule, boni boni baoule ezali pene na bete to na yakuba to na ani to na abron. Mpo lokola tozotanga minoko na biso te, toza kokanisa ke toza misika, toza bandeko te. Okomona oyo te, bango bato ya nord, o biso bato ya sud, o biso bango boye, o biso boye te. Soki tobandi koyekola minoko na biso, tokomona ke te, minoko yango eza pembeni. Wobé eza pembeni na bete, bete eza pembeni na monoko mosusu. Okomona, ondima te, tala kaka kote djula ekenda kobimela na liboke ya bamande oyo baza na mopanzi. Djula alingami na kati ya baGour, kasi mpo mona te eza mpenza minoko. Ata tokaboli yango na biteni minei, ntango tokoyekola yango, tokomona susu ke eza mpenza pembeni wana. Makanisi na ngai mpona bingumba minene elingi baki tozotanga na français, totangisa bana na français, kasi bana bazolanda mpe mateya ya minoko misato misusu ya minene. Sikoyo bato bakotuna ngai bongo, mwana oyo afandi na Abidjan, kasi ye aza mwa ekolo ya moke, oyo aza abouré, ndakisa, sikoyo ayekola abouré te? Te, yango na bike akoyekola mpe abouré. Sikoyo minoko oyo ya mike, lokola eza mpasi mpo ekole na eteyelo na eteyelo ebongisa mateya wana, leta akoki kosala ke neti na mboka lokola Abidjan, na baquartier to na bacommune, asala baécole municipale oyo bana mokolo to mokolo ya poso bakendaka. Ndakisa, bana baWobé nyonso oyo bazali na Abidjan, mokolo ya poso bakendaka na ekole boye koyekola wobé. Bana ya nani, ya Ebrie, bakendaka koyekola ebrie. Bana ya badida bakendaka koyekola badida. Baza koyekola monoko. Lokola eza monoko ya moke, eza mpasi le mosusu ozwa bana ebele na ekole moko. Eza mpe mpasi mpo na ekole na ekole ebongisama te ya 60, 60 na mbala moko. Municipalité akoki kozwa, abongisi mateya oyo ya minoko ya mike oyo. Ntango baminoko ya mike to minene, nazoloba na motuya ya bato oyo balobaka yango. Nazoloba te ke oyo na valeur to eza kitoko to te, eza kaka na motuya ya bato. Minoko oyo eza na motuya ya bato moke, bamunicipalité to bacommune, badepartement ba, voilà, ekoki kozwa yango eza kobongisa mateya. Comme ça bana oyo ya Yopougon to ya quartier nini bakendaka, balandaka mateya ya ebrie na esika wana. Mateya misusu neti ya baoule, ya senofo, ya bete, azwaka yango na école. Ça veut dire école ekoki koorganiser djula, ekoki koteya mateya, ekoki kobongisa cours ya djula, ya senufo, ya baoule, hein, ya bete, mpe bamateya misusu neti to ani, mpo sikoyo wana eza ndenge ekoki kobongisama. Leta azangi, leta ya Côte d'Ivoire azangi makoki te. Aza na makoki oyo ndenge bandeko ya Côte d'Ivoire baétude eza komonisa polele ete baza na yango wana. Ndenge namoni na babingumba, donc toza na français lokola monoko ya kotangisela, toza mpe na mateya ya djoula, bété, baoulé, senufo. Mwana akopona mibale to misato, hein? Voilà, esali ye 4 to minei to mitano. Apa kolongola wana, aza na mateya na ye ya matematiki, aza na mateya na ye ya nzebi, aza na mateya na ye ya nkita, aza na mateya na ye ya lisapo. Nyonso wana aza na mateya na ye, kasi aza mpe na mateya ya minoko wana mpo ayekola minoko wana. Na kati ya bamboka ekosenga surtout neti ndakisa na école primaire, tozwa neti na mboka ya baadjukru, na bamboka ya baadjukru, mateya ya école primaire ekopesama na adjukru, bana bakoyekola na adjukru. Kasi na mopanzi wana, lokola adjukru tomoni ezali na lingomba ya akan, yakoa na babaoulé, monoko ya monene wana na epai ya baadjukru, monoko ya monene eza baoulé. Mwana akozala mpe na mateya ya baoulé, azala mpe na mateya ya djoula, azala na mateya ya senufo, azala na mateya ya bété to ya yakuba, akopona. Donc na biteyelo wana ya kati ya bamboka, bana baza kotanga na français te. Eza na ntina te bana batanga na français, mpo balobaka français te, eza monoko na bango te. Balobaka ngo na balabala te, balobaka adjukru na ndako et puis na balabala. Bana bakotanga na adjukru. Soki tokomi na biteyelo neti ya katikati, ya secondaire, ekomaka mwa mpasi. Ta mosusu mboka ya moke, bana bakendaka na bambingumba minene to kaka na bamboka, kasi bamboka ya mwa minene oyo esangisi mwa bikolo ebele wana, tokoki kozwa neti bato oyo ya bana oyo bazali na etando ya akan, akokota, bakotangisa na baoulé to bakoki kotangisa na agni. Ezotala monoko nini oyo eza pembeni, eh? Moni soki neti tozwi ndakisa awa, bana ya mboka lokola Diabe, soki koloba Diabe eza ekoka bato mpenza te, baza pene na baoulé. Ntango mosusu baécole na bango eza bakelasi ya pene na babaoulé, mateya ekoki kotangisama na baoulé, mpo bakoya komona mpe ete baoulé na diba to baoulé na diabi eza mosika te, eza pembeni na ndenge ya elobeli. Donc na kati ya bamboka, na bamboka ya mike, école primaire mboka na mboka etangisi na monoko na yango, eza likambo ya pasi te, likambo ya kobanga te. Bana bakoki koyekola makambo nyonso na monoko na bango. Na mopanzi ya monoko na bango, bazali koyekola mpe minoko minene oyo totangi: djoula, baoulé, senufo, bété, hein, to agni to yakuba. Bana batangi yango lokola français. Na Côte d'Ivoire, français eza lokola monoko oyo leta aza kosalela na français. Na Abidjan baza koloba français, Bouaké eza français. Donc bana mpe bayekoli français, kasi bayekoli français lokola monoko, bayekoli français te ke o babanda kotanga makambo na français, mpo bana wana oyo aza na kati ya abouré, na mboka baabouré, alobaka français te, alobaka abouré. Ntango mosusu ayebi abouré, ayebi djoula, ayebi baoulé, okoya kokwesela ye français, obebisi. Toza komona yango lelo oyo, boyekoli mingi na Côte d'Ivoire eza kolakisa te, kati ya bamboka ya kati, bana bazali konyokwama mingi, baza kotika kelasi mpo français eza mabe. Ata kutu na kati ya côte ya Abidjan to Bouaké, eza na bana misusu mpe baza kotika classe, mpo ntango akoti na classe, français oyo bazoyebisa ye aloba na français oyo alobaka na ndako ekokani te, etie ye mbutu mbutu mpe alembi mpe abwaki kelasi. Donc likambo ya monoko, tolongola yango lokola ke soki français te biso tokobonga te. Te, tokoki na biso kobonga ata na français to na français te. To eza nde mwana asalela monoko na ye ndenge esengeli. Sikoyo tokomituna eloko nini oyo tozobundanaka mpo tolinga kaka ke bana batanga na minoko ya Afrika? Eloko nini, eloko nini tozowela? Eloko ya liboso eza koteya, pédagogie. Ndenge nalobi awa, mwana oyo alobaka monoko mosusu, monoko songolo na ndako, otangisi ye na monoko pakala. Akozala na mikakatano. Tangisa ye na monoko oyo ya ye. Mokili mobimba oyo etambolaka bongo. Wana eloko ya liboso. Eloko ya mibale, koyekola minoko na biso ekolakisa boni boni tozali pembeni, tozali bandeko. Mpo ntina moi ya lelo oyo, oyoka moto mosusu aloba na le français nous unit. Te, français eunisaka biso te. Français emonisaka mingi boni boni tokesani. Oyoka ntango tozosolola français, ba ah, yeah, lui il est de la Côte d'Ivoire, lui il est du Congo, celui-là du Cameroun, tozokabwana. Ou bien lui il est du Nord, neti na Côte d'Ivoire, lui il est du Nord, lui il est du Sud, les nordistes, les sudistes, tozoloba ngo na français. Donc français etikali kosangisa biso te. Soki français esangisaka biso, pasi oyo tokutani na yango na Côte d'Ivoire, na rébellion, na guerre civile, na boye boye, tolinga tozala nango te. Soki français mpenza ezali kokomisa biso moto moko, tomoni ete mindondo tozwi na bitumba oyo esalami na Côte d'Ivoire, bato bapebani, bapasani. Donc français esungi biso te. Donc makambo bato balobaka, oh, le français nous unit, botika biso nie, botika biso kimia. Français esangisaka biso te, hein? Et puis mpe bato basanganaka mpo na monoko te. Tomoni na Côte na nini, na Rwanda. Na Rwanda bango nyonso balobaka Kinyarwanda, kasi tomona bitumba ya mbala kaka ya mabe oyo ebomi bato. Bato balobaka monoko moko. Elingi obake mpo bato bayokana eza mingi nde tokabola bilo bozwi na ndenge esengeli, moto na moto alia ndenge ekoki, moko akonza moninga te. Tokabola bokonzi, tokabola bilei, tokabola nyonso. Soki nyonso wana ekabwani na ndenge esengeli, na ndenge to ya demokrasie ya malonga, tokozala bomoko. Kasi monoko na Afrique ekopesa biso minoko ya Afrique, kosalela minoko ya Afrique et puis koyekola minoko ya Afrique ekoaider biso mpo tozala uni. Na ndenge nini? Okomona ke soki obandi kotanga, mwana ya Côte d'Ivoire soki na classe abandi kotanga senu, aza mwana, napesa ndakisa, aza Wobe. Wobe eza kote ya baKrou. Abandi kotanga Senufo na classe, abandi kotanga Baoulé na classe, abandi kotanga Jula na classe, amoni ndenge Jula ekomamaka, ndenge maloba etongamaka, ndenge na Baoulé baponaka nani, ndenge nkombo boye, likambo boye elakisi boye, akomona bokokani mingi na Wobe. Akoya komona yango soki abandi kotanga mpe malembe malembe akoya komona ke oh, Wobe nani, Baoulé oyo nakanisaka aza motu mosusu, nzoka azalaka kaka pembeni nanga, aza ndeko. Oh, Senufo oyo nakanisaka azalaka motu mosusu, nzoka azalaka pembeni nanga, aza ndeko. O Malinki oyo nakanisaka azalaka moto mosusu, nzoka azalaka pembeni. Donc soki mwana abandi koyekola minoko wana, abandi kokoma komona ete Côte d'Ivoire baza moto moko. Elingi obake nde nalobaki ekolo moko, minoko ebele. Biso toza bongo. Ekolo, lilobo ekolo na français tokoki kobongola yango na ethnie te te, mpo ntango baobenga ethnie to tribu, eza elobeli mosusu, eza ya biso te. Na lingala soki balobi ekolo, kokola, kokola euti na verbe kokola, kopusana, kokoma mokolo. Elakisi lisanga ya bato oyo bazali kokola esika moko. Yango wana nde tobengi ekolo. C'est-à-dire ke yango wana, ntango tobi Côte d'Ivoire ezali ekolo, elakisi ezali lisanga ya bato oyo bazali kokola esika moko. Mpe na Afrika, auta kala, banda na Kemet, na Kama, na ntango ya Narmer, ezalaki ekolo moko, minoko ebele. Ezalaka bongo. Donc ekoboma te soki tokosalela minoko na biso wana nyonso. Ndenge nalobi, bitumba ekozala te. Moto aloba te ke ah, ekopesa motu mpasi ndenge akogérer. Na moi ya lelo oyo, fungola miso, tala Côte d'Ivoire. Soki oza moto ya Côte d'Ivoire, ofandaka na Côte d'Ivoire, tala Côte d'Ivoire, okomona ke minoko wana ebele elobamaka, eyangelamaka, bato baza kosalela yango. Soki kutu Côte d'Ivoire eza kobika, eza kovivre, eza mpona minoko wana. Mombongo bazosala na yango, masolo ndenge na ndenge esalama na minoko wana. Bato babomani, babomani te. Eloko oyo ebomani eza na moto moko te akoyebisa ngai ke o Bété wana abunda na Senufo mpo Bété alingi aloba Senufo te. Te, etikala kobima bitumba oyo ya Côte d'Ivoire, etikala kozala likambo ya Bété na nani te. Okoyoka yango na français, balobaka ntango nyonso, oh, les nordistes, oh, les sudistes, oh, les, la, la l'ivoirité, oh, nyonso eza maloba ya français. Okoluka yango na monoko moko te ya Côte d'Ivoire oyo maloba wana eza te. Donc totika eloko, eloko mosusu ya motuya ndenge tokomona na elilingi oyo ezali, okomona ete monoko monoko lokola nde tolobaki, toza na bamande, toza na bagu, toza na bamande, toza na bamande, toza na bagour, toza na bakan, toza na bakru. Soki omoni bamande, minoko wana esuki kaka na Côte d'Ivoire te, ekei ti na Mali, na Guinée Conakry, na Liberia, na Burkina, na Sierra Leone, na Sénégal, na Ghana, na Togo. Donc bato balobaka liboki ya minoko ya bamande baza na bikolo wana nyonso. Nde tokomona na elilingi na carte, tokomona ete epanzani mpenza mosika. Soki ozwi bato neti ya bagour, bagour baza na Mali, baza na Burkina, baza mpe na Ghana. Soki tozwi ndakisa ya ba ya bakan to bakwa, bakan, babaule na bamisusu, okomona ke oke na Togo, oke na Benin, oke na Nigeria, okuta minoko wana ekobi ti boye. Soki ozwi bakru, okomona ke baza ti na Liberia. Nalobi boye mpo na nini? Elakisi ke ntango mwana ya Côte d'Ivoire ayekoli minoko moko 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 ya biteni oyo mine, elingi olobake akomi na makoki ya kokende kolukaluka bomoi na ye to kokende kopesa boyebi na ye na bamboka Mali, Guinée Conakry, Liberia, Burkina, Sierra Leone, Sénégal, Ghana, Togo, Benin, Nigeria. Esali 10. Ça veut dire ke mwana oyo ayekoli minoko wana akomi na makoki ya kotambola na ba bikolo 10. Lelo oyo mwana wana oyo ayekoli français na Côte d'Ivoire, na Ghana akoka te, mpo kuna na Ghana minoko bazoba anglais. Baghanéen mpe balobaka anglais mingi te, kaka na niveau, donc balobaka minoko ya Afrika. Na Sierra Leone akoka te, na Liberia oyo ekangami akoka te, na Niger omoni ke akomi kosuka. Même soki akei na Benin to na Togo, kaka na français na ye akomi mpe kuna, bato ba baewe to ba banini. Nzoka nde soki azoloba minoko ya Afrika, akokota mpenza na kati. Et puis ntango omonaki moto apusani na Nigeria, akopusana na Cameroun, oyo apusani na Cameroun akopusana na Centre Afrique, oyo apusani na Centre Afrique apusani na Congo, ti omoni toza kotonda. Elingi bake mwana oyo ayekoli minoko ya Afrique ata mine to misato, opesi ye makoki ya kokende koluka mosala. Soki aza informaticien, akoki kokende koluka mosala na ye bipai na bipai. Soki aza boye mpo eza bongo. Wana likambo ya motuya oyo nalingi na kabola na bino, expérience mpe nde tomoni eza na Côte d'Ivoire. Kuna eza na batélévision oyo ezolakisaka bainformation na minoko ya mboka moko moko. Mpo nani bazosala bongo? Mpo ezomonana ke posa wana ezali. Eloko ezotungisa bato mingi oyo namoni na motuni ezali ke tokosala ndenge nini? Mpasi wana ezoya mpo na bandeli lisusu. Mpasi wana ezoya mpo tolingi, tozali na makanisi nde batia biso na motu: ekolo moko, monoko moko. Tolongola yango. Ekolo moko, monoko moko te, ekolo moko, minoko ebele. Likambo ya suka nalingi nabeta so sete oyo bato batelemelaka ngai ntango naza komoka minoko oyo, minoko na biso eza international te, tokende yango wapi, eh? Tozonga kimia, tomikwa bato, eh? Tomitosa biso moko, tosa batosa yo. Napesi bino ndakisa ya mboka lokola Islande. Islande eza na poto na likolo kuna, côté ya Danemark. Baza 300 000, 300 000, oyoki, 300 000. Na Abidjan bato baza 4 millions, hein? Donc soki ozwi neti basenufo, basenufo baza pene na 10% ya Côte d'Ivoire, c'est-à-dire basenufo baza pene na 2 millions. Ba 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 comment na banani, ba islandais baza 300 000. Batangaka maternelle, primaire, secondaire, université na monoko na bango ya mboka islandais. Bayangelaka mboka na bango na islandais. Baza na babanki ba minene, baza na bakompani ya ndenge na ndenge na mokili mobimba. Batambolaka, bayekolaka islandais. Bongo sikoyo oloba na baule. Bon, baya soki 2 millions ya babaoulé te, bino te, monoko na bino bokende yango nulle part. Ah non, tomitosa. Soki tomitosi, tosaleli minoko na biso, mpo eloko ezosala biso mpasi eza nini? Toza balei, balei oyo na français alingaka baconsommateur. Lokola toyebi eloko ya kosala te, nalobi te ke eza ndenge na biso, eza situation toza nango sikoyo nde eza bongo. Kelasi baotangisa biso mpo toyeba ndenge ya kosala eloko moko te. Tobimi, totelengani, toza na posa ya nakosomba telefone wapi, nakosala nini boye, nyonso ezoyela biso yango no tozobanga kosalela minoko na biso. Nzoka nde eyano na mpasi na biso eza wana. Soki tokomi kosalela minoko na biso, tokoyeba ndenge ya kosala baordinateur, ya kocréer bamarché, kokende koteka yango mpe libanda. Kokanisa te ke yo mpo okende koteka eloko na yo libanda, il faut oyeba français to anglais. Eza na Ivoirien moko azoteka chocolat na Belgique, afongoli basérie ya chocolat na ye na Belgique. Eza na compte, bazosomba chocolat na ye te mpo alobaka français, bazosomba chocolat mpo chocolat eza kitoko. Soki oyebi osala chocolat, oloba abron, oloba baoulé, oloba wobe, oloba senufo, oloba jula, soki chocolat na yo ozosala eza kitoko, ata na Japon bakosomba yango. Oza na posa ya koloba français te mpo osala chocolat ya kitoko. Oza na posa entre biso to oyeba osala chocolat, to oyeba osala chocolat te, kiabron ekoti wana te. Kasi soki mwana mpo ayeba kosala chocolat, olingi ayeba nanu français, mwana ya abron mpo ayeba kosala chocolat, olingi ayeba nanu français, nsima ayeba ke non, omalax olia, aloba ndenge balobaka na mboka na bango, obomi ye, mpo akoyeba français yango te, akoyeba mpe kosala chocolat te. Kasi soki oye olakisi ye ndenge basalaka chocolat, ozoloba na yango na kiabron, mwana wana akoyeba, akosala chocolat, mpe chocolat na ye nde ekomema ye na mokili mobimba. Akende koteka chocolat na ye na New York oyo bozoluka, akende akoteka chocolat na ye na Japon, akoteka chocolat na ye na Chine, akoteka chocolat na ye na même na Honolulu, akende koteka chocolat na ye. Omoni, tala kaka ndenge bato bazoya na Côte d'Ivoire, bayebi français, mais ndenge nini bazoteka biloko? Nestlé oyo boyokaka, Nestlé oyo afandisa Nestlé, Nestlé azwi cacao ya Côte d'Ivoire boye, si baza Bahollandais, balobaka flamand, est-ce balobaka français? Ndeni baye kosala misala na Côte d'Ivoire? Omoni, elingi obake minoko na biso tozo koyekola yango mpo toyeba nzebi, mayela misala, nzebi na mayela mosala, donc na bascience na technologie, eza mpo toyeba yango, tomaîtrise yango, et puis tomiyeba, toyeba bokoko na biso, toyeba ndenge nini toyangelamaka mpo tozala tokende liboso. Donc toza koyekola minoko na biso te mpo topesa yango valeur te. Biso nde toza na posa ya minoko na biso. Donc totika likambo ya koloba ke o te, Côte d'Ivoire eza nini. Et puis bato mosusu baloba nanga: non, Côte d'Ivoire e francisé. Ya wapi? Ya wapi? Tika komikosa. Soki na Abidjan balobaka français, na Abouré balobaka français te. Kota na bamboka ya kati ya Côte d'Ivoire, omona pende na bina yo pene na bato 3 na Côte d'Ivoire bayebi français malonga mpenza te. Moko ayebi français na bato 3. Mais français yango mpe oyo bayebi, neti topesi ndakisa wana, français olobamaka na Bouaké to na Abidjan to na Korhogo, eza bafrançais oyo tolobaka oyo ya Côte d'Ivoire. Soki eloko mosusu ekosenga tozwa ke tokóma kotangisa bana neti na Côte d'Ivoire, na Abidjan, batangisa bana na français oyo ya Côte d'Ivoire, batika koimpose bana français oyo ya Paris. Nsima na yango bakoki kosala mateya ya français ya Paris oyo babengaka na lopoto étude contrastive. Baza kosangisaka, kolakisa mwana ke biso tolobaka boye na Paris balobaka boye, biso tolobaka boye, na Paris balobaka comme ça. Mwana ayebi ke ntango nazoloba français oyo ya biso, nazoloba yango boye, ntango naloba français oyo ya Paris. Ebotika koloba na mwana ke te, ozoloba français mabe. Aloba français mabe mpona nini? Oyo ezolobama na Abidjan, yango wana, yango wana nde oyo esengeli mwana botangisa ye. Botangisela ye mathématique, botangisela ye physique, chimie, histoire na français oyo alobaka. Okomona ndenge bana bakopusana mosika. Olie okataka mwana, opekisaka mwana oloba na ye, aloba makombo ye azoyeba te. E baétude eza komonisama ndenge totia na bibliographie na suka ke classe, ata na Côte d'Ivoire, bana baza kotika classe. Mpona likambo ya monoko, surtout na kati ya bamboka. Bon, namoni lelo tosololi mingi. Nabanzi nayebi ke napesi bino biyano nyonso te. Bato mosusu mpe oyo andimaki ngai ta koba koboya kondima ngai, kasi eloko na kosenga na bino, tolongwa na kati ya kolobaki ekolo moko, monoko moko. Afrika uta kala eyangelamaka ekolo moko, minoko ebele. Tokoki, minoko na biso eza minoko mike te. Nde nalakisi awa, Islande baza 300 000, baza bapauvre te, baza babola te, baza na pasi te. Bayekolaka makambo yango nyonso na minoko, na monoko na bango. Anglais bayekolaka yango na classe lokola monoko ya mibale to ya misato, to danois. Eza bongo. Tosuki awa. Bon, botika malamu. Ezalaki ngai, ndeko na bino, molakisi Bienvenu Sene Mongaba ya Iceberg Mabiki. Na banzi mbala ya nsima tokotala, ezala Gabon, ezala Cameroun to bikolo misusu ya Afrika, ndenge minoko eyangelamaka kuna. Botikala malamu.